Nzambe. Amen. Ndeko mwasi, ndeko mobali, et la compassion, la paix et l'amour vous soient multipliés ce soir. Amen. Mwana nanga vienne Nzambe amona yo lisusu abakisa. Amen. Soki Papa Olivier azakati na biso akoki kotangela biso 2 Corinthiens chapitre 2 tobandi na 10 tosuki na 11 que verset seulement et puis aye clôturer na Jean 14 verset 6. Amen, amen. Amen. Lisons la parole de Dieu dans le livre de 2 Corinthiens chapitre 10, verset 1er et verset 2e. Nous lisons. Non, 2 Corinthiens chapitre 2, verset 10 à 11. 2 Corinthiens chapitre 2, verset 10 et verset 11. Nous lisons au nom du Seigneur. Amen. Or, à qui vous pardonnez, je pardonne aussi. Et ce que j'ai pardonné quelque chose. C'est à cause de vous, en présence de Christ, afin de ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous, car nous n'ignorons pas ses desseins. Parole du Seigneur. Amen. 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 Papa Ozo Sala Oya Suka ezali na Jean 14 verset 6. Amen, amen. Nous lisons la parole de Dieu dans le livre de Jean, chapitre 14, verset 6. Nous lisons. Jésus lui dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Il ne vient au Père que par moi. Parole de Dieu. Amen. Bana na Nzambe bobetela nano liloba ya nkolo maboko makasi mokonzi na bato liloba na Nzambe euteka na ngate euteka na maboko ya lelo na moko na moko. Amen, amen. Ndeko mwasi, ndeko mobali tozala connecté. Ça fait plus de 3 semaines tozala kaka na kati ya thème na biso bazolobela le juste vivra par la foi. Awa papa pasteur a expliqué biso na Jean 8 31 32 azolakisa a synthétiser à lobby verset 31 na verset 32 eza neti Nzambe oyo alona azopesa biso avantage ya kodemere na kati ya liloba na ye, kovanda na kati ya liloba. Tango tokovanda na kati ya liloba tokoyeba ye ke aza nani, et puis liloba na ye ya koafranchir biso. Yango wana aza koinsiste chaque fois ndeko mwasi ndeko mobali tobanda kotanga Biblia, toyeba Nzambe aza nani, toyeba ntambo tozosambela tongo pokwa mpona nini tozoluka ye aza nani, et puis il faut tosala pe relation intime na Nzambe na biso. Otango tokovanda na kati ya ndako, Nzambe oyo akobimisa biso na bakondamnation, akobimisa biso na royaume de ténèbres, akosala transfert
tokoya à royaume de lumière na royaume de lumière ceux qui ont déjà na ba expérience na nzambe na yo eloko nyonso yo kosenga nzambe aza wana mpona kointervenir tokosana te vendredi totangaki mokanda ya Josué avant que de construire les Gabaonites nzambe yalo na hérité déjà kende na tina peso bato wana na maboko na yo elingi kolakisa nini mwana ya ndako avandi na kati ya lile papa na ye alingi keke likama ekwela mwana na ye aza kaka wana mpona kointervenir totala nano exemple ya bapapa na biso les êtres humains papa ovandi na parte na mwana na yo à un moment donné ozomona mwana wana azoya na kolela papa yo okotele okobanda koloba nini nani abeti yo soki aza avancé okoloba lelo akoyeba naza nani okotala partout les moyens pour odefendre mwana nde makambo nzambe oyo ya lola alingi tosala na kati ya ndako nzambe akodefendre biso na bitumba eya na tongo eya na poko eya na misi ke okomi mpona ke oza na kati ya ndako tala Josué mokanda na nzambe elobi nini ntango ye azopusana malgré nzambe akitaki lisusu bapierre Josué alobi mokolo nzambe yalo na kopesa biso baamoreya oyo na maboko na biso soleil esala nini kaka na liloba na ye soleil mpe etelemi mpona nini aza na kati ya ndako le fils papa aza wana mpona kosekuriri yango wana totikela lisusu mungu na place amen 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 alikosa na nzambe yango wana tozozonga na mokanda na biso oyo batangeli biso lelo po lokola nzambe asengi biso todemere na kati ya liloba ntango tokodemere na kati ya liloba tokoyeba makambo tokoyeba verite tokozala bacapable tokoyeba baratine na biso tokoyeba bafondement na biso tokoyeba bisika tobimelaki mpona nini kaka na kati ya liloba wana tokoyebela yango ilfo nano baensenye biso yango epuis verite wana tokoyebela yango kaka na biso yango wana ndeko mwasi ndeko mobali totangaka makomi po tozomona lisusu kaka na mokanda nzambe azopesa Josué bilaka personnel aye kozwa lisusu liloba apesi ye malgré ye moko apesaki ye bilaka azwi liloba apesi ye chaque jour il faut qu'on médite parole nzambe oyo alolo alors alingaka mutu napesi ye bilaka na bongo tika yango moko ekoya mais apesi ye bilaka personnel azwi mpe liloba apesi ye yango ana biso ndeko mwasi ndeko mobali gana na biso ezali bible verite ezali kaka na kati ya bible ndenge toza koensenye biso tozotanga mpe bible makanisi okomona mpe okomi kokongwama a partir ya makomi mokanda oyo papa awuti kotangela biso mokanda na nzambe ezoloba de Paul ezoloba à qui vous pardonnez je pardonne aussi et ce que j'ai pardonné si j'ai pardonné quelque chose c'est à cause de vous en présence de Christ. Le problème n'habite pas la honte. Afin de ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous, car nous n'ignorons pas ses desseins. Ndeko mwasi ndeko mobali. Awa patangi kibiso. Awa toyebi ke il faut demeurer na kati ya liloba. Na kodemere na kati ya liloba, tokokoma bana na nzambe. Tango tokozala bana na nzambe, tozala privilège nyonso. Ndeko mwasi ndeko mobali. Tomitala. Est-ce que tozotika lisusu place po satana akota? Ondenge tokutani na pokwa o. Entre biso ba mususu bazala na maladi na zoto. Il faut les autres poser question. Yango kusanda na nzambe ezoloba. Lokola tosi toyebi ba projet ya Satan. Projet ya Satan eza kaka ya mabe. Lokola tosi toyebi méthode na ye. Ndenge nini Satan a opera. Ndenge nini Satan asalaka. Abangaka mutu te.
eloko nini tokoki kosala po todemere libela na kati ya ndako ya papa po nzambo oyo alona aza kovenir biso na bénédiction double azopesa biso nano vie awa na te ya mokili ya kovivre bien après vie éternel mais satana kolinga teke polamo ya nzambe se glorifie na bomoi na biso akobanda koyaka satana ya liboso eza nzoto na biso satana mibale ezali mokili oyo tozomona na miso ndeko mwasi ndeko mobali. Alors il faut totala attention po totikela lisusu satana place te ndenge tozoya mpona kosambela ce n'est pas nécessaire ndenge balobaka il faut totala ekomite ya kosenga pardon pasomona na nzambe azosalela yango deja ntango ye amoniki akwei atelemi liboso ya nkolo asengi esili yango wana ntango bazoloba tokonfeke il faut kokonfese na regret ozo koregrete mpona nini oza koregrete oza korenonce te nalingi changement nalingi lisusu eloko ezongela ngai te soki ezalaki masonge papa na boyi yango libela nazo kokonfese nazolela naza korenonce yango ekende libela na renonce yango ifo mpe na abandone yango mpo nalingi lisusu te nabima na ndako ya papa nalingi te naza l'esclave lisusu ya satana nabanda kobela yanga ebanda kokende liboso te misala ezomonana te vokaokeya konatanga lisusu ndeko mwasi ndeko mobali ntango yo ozokomona te jalousie nde edomine yo ndeko oza kokonfese ozolela na regret mpo na nini ke ekende libela ezongela ngai te eza porte oyo ngai nazotikela satana pa ya kosala mosala omoni ke ndeko aze elevation soki na mosala yo wana motema ekangami ovindi ekomi monene nyonso wana ezali place toza kotikela satana place. Alors mosanga na nzambe ezoloba tokola bino sikoyo bokoki kodemele na kati ya ndako na ngai bosala attention bana na ngai botika te paske aza malin yo kokomona yango eza normal mais eza normal te ndeko mwasi ndeko mobali. Alors il faut kotikala ndenge oza wana eloko nini ya satana oyo etikali na bomoi na yo oyo etikali na nzoto na yo oyo eza kodomine jusqu'à présent. Alors que tosi tokomi bana na nzambe tosi tokoti na ndako ya nzambe ifo tosiposaka question ndenge toza boye soki ke molimo mosantu ede yo ndeko mwasi ndeko mobali il faut kolela na miso na nzambe olobi papa je renonce avec regret j'abandonne nalingi lisusu kotikela satana place te na bomoi na ngai nalingi lisusu te satana banda kodirige bomoi na ngai nalingi lisusu te satana ya kodirige na bomoi ya bana na ngai mpona nini kaka na bilobela mpona nini kaka mpona jalousie mpona nini satana koya kaka mpona orgueil satana kokota yango wana atandele tokotaka bitumba ye atelemi azose mpona nini po ayebi ke kati na yo eloko na ye sango oyo alona alobi ngai sikoyo na koloba te mpona nini le prince de ce monde ye wana azola akokuta eloko na ye kati na ngai te yango wana ndeko mwasi ndeko mobali toza nano na kati na enseignement ya makambo oyo il faut tomitala biso moko na bapriere na biso personnel na bapriere na biso tosalaka biso moko na kati ya ndako yo moko osala eloko nini ya satana etikali na bomoi na yo eloko nini ya satana etikali po ndenge balobi ke tokomi bana na nzambe tokoti na royaume de lumière tala nano ntango yo ozolala nano bandoto baza nano koutilize lisusu nzoto na yo ntango ozola mokanda ntongo omoni yango normal te mokanda na nzambe na esese azoloba oparticipe te ozokondane yango ozoboya olobi ngai mwana na nzambe mpona nini bandoto ezokontinue lisusu mpona nini mibali ya buto oyo bazokokontinue lisusu il faut omipose question bazokotela wani likambo nini ngai nasali likambo nini babota balobi likambo nini ngai naloba maloba nini nabimisa bazwa maloba na ngai nanateka ngai mwana na nzambe tokomi na moma ya kopose question ntango ozomona quelque chose de louche na kati ya bomoi na yo toza lisusu na moma ya omoni likambo lobi te eza kaka ndoto omoni kaka boya te natekaki te
tokomi sikoyo koservir nzambe comme il faut balobi il faut sikoyo toya kolanda maître izaleli na ye lata biso bamonela nzambe kaka na bakomportema na biso kasi soki na bakomportema na biso okendaki ereunion tala makambo bandaki kobimisa na kati ya bato bakomi komituna mais atamplaka pa wale bato bakompasi sikoyo bato sujet ya baloba sikoyo tokomi bato ya maîtrise po toloba kaka soki molimo mosanga alobi loba epuis ntango tozoloba bazolokaki moto azoloba na respect na dignité na autorité oyo ezosala bongo ezali molimo oyo ezali kati na yo amena ikota na nzambe amena bana na nzambe alors tozoya kokoma na Jean 14:6 mukanda na nzambe ezoloba nini je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Ndeko moi tu es comme bali. Nzambe azali nyonso mpona biso. Ndenge toye na poko awa. Toye liboso ya oyo azali na makoki nyonso. Nzambe ya makoki nyonso. Ezala instabilité na bomoi na yo. Osengi na motema moko na poko ya lelo. Nzambe akotala mpona nini po olandi nzela na ye. Nzela na ye ekotangisa yo busolo. Busolo wana nde nzambe ye moko. Ntango yo okobika busolo yo wana ozili eternel. Amena libota na nzambe. Liboso ya oyo atondikani na puissance na nguya nyonso. Oyo balobaka ke il n'a jamais perdu une bataille sur cette terre. Et il s'en raison et la paix à maille, la paix à mabele. Oyo moko alobi. Fongola ya bakuko eza na kati ya maboko na ngai. Ngai nazali le début et le commencement. Mosusu aza te mpe akotikalaka kozala te. Alors ntango biso tozoya mpona kosambela, il faut tozala bien déterminé. Il faut tozala bacouragé. Tolobi ke lelo ndenge nazokota boye nzambe oyo alola kosalelanga boye potala nanu zozo azoloba nini nkolo nzambe akopesa biso bamoreyen na kati ya maboko na biso oyo esala nini alaki na kondini nzambe na ye mpe aaccepte maloba na ye mwana na ye ese na kati ya ndako ata na droit ya kozwa eloko nyonso na kati ya ndako eza ya ye. Alors il suffit kaka olance parole nzambe aza wana na nsima po accomplir ya mais ntango tozoya kosambela awa tosalaka baprière de supplication mais kati na yo il y a quelque chose ke nano okei liboso ya nkolo te yo moko osenga na regret orenonce oabandone ndeko mwasi ndeko mobali sasa na kobanda kozongela kaka na place wana ezalaka na komba nayebi ke komba ya mercredi passé bapesaki verset moko oyo papa paster alobaki ke nzambe oyo alola akodélivre biso na toute œuvre mauvaise. Alors tosepelaki bapesi barekete mais biso moko sikoyo il faut sikoyo toboya ka œuvre mauvaise ya satana oyo eza kokontinue kosalaka na bomoi na biso topesa accepter. Il ne faut pas donner l'accès na baœuvre ya satana. Il ne faut pas donner l'accès, résister au diable. Tosalela nzambe oyo ndeko mwasi ndeko mobali nzambe oyo akomi komema biso mosika tozonga lisusu na nsima te soki yo ndimeli nzambe oyo ezala baparole ya ndenge nini mpo tomonaki te ripe papa na ye atikaki maloba mais heureusement ayaki kokutana na moyiyi moyizi alongolaki yango mama ezala papa alobaki ezala mama alobaki yokangama kaka na nzambe yo sala relation na yo na nzambe soki te baza na bomoi tala par tous les moyens osenga kolingi mpona nini po ozala okanda kodemere na kati ya ndako ya papa po obeneficie na badroit nyonso. Alors barekete bazopesa obe baverse bazopesa ta ya komba il faut tozwaka yango tokombaka yango ntango toza biso moko totangaka yango po soki belingi koloba nini ezala okimaki papa alobaki mabe
ezala odumaki mama alobaki mabe po bango bazali pe na droit oyo nzambe apesi bango ya makula. Alors yo kosalela nzambe ozosenga soki bazana na bokuna bomoi il faut ça l'effort okutana osenga botindi mpo na nini po yayo ekende pole na bana na yo kositela lisusu sata na place olobi ngai nakoki kosala yango te yende moto asala te toi tu es bien enseigné maintenant. Alors misala isote misala temple liboso na bango me bango bayebi te eloko nini olingi opoto na bango bango bazoyeba te bango bona kaka na boye makati boye ozobenga awana benga basengeni na benga me bazoyeba te ke omisali inférieur na bango mpona nini polingo poto na yayo na oya bana na yo nzambe wana akumbona ekutango ya kokutana na mosalele ya nzambe oyo aza na nguya eloko wana ekosala nini ekokende me ntango yo oza kosante te ezali bapara bazana na bomoi ndeko mwasi ndeko mobali ata mosale na nzambe asambeli il faut yo moko nano omikisisa to bazana na bomoi amena libota na nzambe. Amen. Yango wana mpe tozoya komona na Romains 13 verset 14 Paul nde moto azokontinue koyebisa biso soki tozoboya oyo nyonso hypocrisie critique ekokritikaka kaka makambo soki moto alobi oyo alobi mabe mwana na nzambe asalaka na miso alobi nzambe nde moto apesaka sagesse nzambe nde moto asala soki ndeko na nga wana place wana aza na sagesse nzambe oyo alola apesa nzambe akopesa olie ya kritikaka olie ya kritike nyonso wana eza ganzela oyo toza kosalela sata na mosala tozoyeba te mpo nazongoba na Romains 13:14 mais revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Et n'ayez point soin de la chair pour en satisfaire les convoitises de komwasi de kumubali. Okomona papa mususu soki mama aleki omoni neti andimi na kati ya nzoto ye wana aza lisusu kose kontrole te kasi anazosala mosala na ye bandeko abaselima na biso ezomema biso pembeni ya kosimba na drone tomikontrolaka po nzambe oyo asalela biso nzambe oyo aza na kongo azali awa ndenge oza ozoza na pouvoir nzambe asapesa yo me eloko nini eza koapeshe yo olali na pongi ozaza na force te ya kobeta munguna abetaka yo kaka akoya asali makambo na ye akangizelake ozokondane acte wana te ofanda acte wana okokondane yango ndenge otelemi mbala moko obandi kosambela apres okokende mpe na place na yo epa nzambe okoyebisa na nzambe journée mobimba ozosambela nzambe alongolela yo eloko oyo nzambe alatisa yo soki ezali na eloko moko oyo nga nasalani oyo ezokosala ke bayaka ntina ngonga oyo molimo mosantu revele ngai nasenga bolimbi ozosala yango na regret nzambe amona motema ndenge ezosuwa nzambe akosalela yo ndeko mwasi ndeko mobali awa pala lingai yebisa biso il faut abandonner habitude na biso na bacomportement na biso ya bapesher oyo soki omoni oyo malamu soki oyoki ndeko kasombi mutuka ya monene yo wana motema ezimbi yango ye bafutaka ye convier mwana na nzambe oyo nyonso ayokaka mwana na nzambe apesaka kaka lokumu ezongepa nkolo nzambe merci ndenge obenir ndeko na nga wana nzambe merci ndenge obenir mwana ya ndeko na nga wana nzambe merci ndenge okotisi libala na kati ya libota ya ndeko na nga wana nzambe akomona ndenge ozoloba wana nzambe mpe akosalelaka yo na tour na yo mpona nini po baparole yo obandaki kobimisa ezalaki baparole ya bénédiction na motema na yo ozalaki na problème particulier na motu te oza kolese yango na amour nyonso nzambe ya lola azomona ntango tour na yo ekokoka nzambe wana akosalela yo mpona ayebisa biso il faut pas adapter mpona conquérir le verset de Jésus-Christ renouveler na bacaractère na biso tokoma neti Jésus-Christ nzambe oyo alola po tosala nyonso oyo ekozala nini kaka na aide ya Saint-Esprit soki tozosenga molimo mosantu
aider biso potokoma potolanda potango bazoloba ke azali enseignant biso toza ba disciple aza maître na biso ba disciple bayokaka bazali soumis na oyo maître azosala muke bakomi kona exemple ya maître na bango muke boyoka bamosusu bakomi koloba neti ba maître na bango okomona mutu akomi koloba oyo neti asambela esaka bundu alesi akomi koloba neti kabundu alesi aloba amena libota na nzambe ndeko mwasi ndeko mobali lelo ezali mokolo na biso ya prière de supplication tozoya kolela epa nzambe po nzambe molimo mosantu arevele biso lisusu eloko nini etikali kati na biso oyo ke satana azozwa tu po aya kosala lisusu mosala po tokomi na moma ya kotikala kaka na nzambe ye moko kosalela ye koboya mokili koboya nzoto oyo ozomona mama ezali enveloppe ezali mabele ya pamba nzambe azosala ngo ngulu azosala ngo grâce alors topesa ngo mingi importance te ya liboso nzambe na yo en premier lieu ni pese pa nzambe pardonne basika selonaka na baninga malamu bandaka soigner les relations même si ce sont des petites relations on ne sait jamais nani akoki kosobe lobi na se ya mokili okoki kokuta na ye quelque part yango wana tomitala ndeko mwasi ndeko mobali tomitala po karaktere ya Jésus Christ elata biso bato babanda kolobela biso totikela lisusu sata na place po toyebi batechnike na ye eza simple okoyeba te kutu ezali ye azali capable ya kofrape na porte nyonso po akota abangaka motu te na Jésus Christ na kati ya bwato azo utilize force de la nature kino moko bomonaki ndenge bwato ba ekomi kokota abangaka te ye principe na ye ezalaka ezi azo frape partout akutia na moma faiblesse ye wana alaliki yo topesela liloba na nzambe na boko amen libosa na nzambe ndeko mwasi ndeko mobali tozokende nano kokumisa nzambe nzambe oyo tozokende kokumisa ye mpo na nini tala amour oyo aza nango mpo na biso tala effort asali il s'est humilié lui-même il s'est fait serviteur mpo na yo mpo na ngai mpo na nini po abimisa biso na buku ya bakoko babakaki kogere alonga mpe na maloba oyo ekomamaki na bomoi na biso na bomoi ya bana na biso nzambe oyo aye kotransfere biso atie biso na royaume ya lumière nzambe atiki wana te tokomi baheritier tokomi koheritier na kristo baye kosele biso na saint esprit oyo eza kati na biso oyo chaque fois toza kolalisa saint esprit na bilobela saint esprit mutu mundemu mutu aza kati na biso oyo soki tomipesi na bapriere oyo soki toboyi monde oyo soki toboyi nzoto mama oyo esalamaka na kongo ekosalemela yo nyonso okutani na nzambe alobi esalemela yo ndenge papa alobaki te esalemela yo ndenge ondimi osi desizio yo moko ndeko mwasi ndeko mobali olobi nalingi nayeba nzambe oyo nalingi nasolola na nzambe oyo mama mwa eza ebele nzambe akofita po oza bien déterminé ozwi décision olobi nalingi nakutana na ye moma oyo ye abandaki kosolola na bango baza bato neti biso nde bamipesaki tolekela distraction yango wana tokende kokumisa ye mpona maso oyo ye azokokontinue kosalelaka biso kotala bakati na yo te kotala basi na yo te kumisa ye kozanga maloba te tosambeli au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth.